sala ko mona ki. Linga kiyo mingi, Janina. Damu msajana kalamu. Tara banda ko beba pakiti za kusundi pakiti buka la. Mbote mingi na balandi FM TV na ye moko le descendant prophète Kimbangu Ase le petit-fils de Kuku Pemala ebisa kabino keno asazaka moko na makambo bo faut ba benga Ase a siffler par rapport biga ne makambo ngo yali to utaki to zalaki pe to okende bo okende wapi bo uti wapi bo zalaki wapi Kongo makambu kisasa makambu mutaemba kisasa makambu na ebite komo nani bo ebi toza précisément na isoki croisement Kasavubu micro FM TV kiti awa na ebisa kabino ke tango to kitaka to zwaka solution pe tango to lobaka population pe basenga pe baloba to kolobe belete sima mukongo bo mona par rapport bana ba moto comme le roi est Goma na Rwanda ba mai par-ci par-là to kocha micro place wana to tuna mais qu'est-ce qui ne va pas iloko ni ezolekala mayoyo nzela esilite pona nini ba mayoyo koto na ebite na koloba kute ngelekela loba population ba loba na place nanga pote bino ba imboka bosika boza ba Holanda biso match se banda kitia koloba kute beleza te boyebi kaka. La Fondation Maloua FM applique la vision de partage et d'assistance en faveur des différentes couches de la population. Fondation Maloua, Fondation Ezali. Tengoni bozala ngo koto pe ba pasi bozala ngo koto. Tozana bisengote, tozana ba pasi. Balabala ba pasi ezali balabala banda batia mabanga batika kaka boye nzela ebebi embouteillage bana moto batie parking awa ko bamba batu ba mai donc moye ezali te embouteillage tozana souffrance makasi na kati ya balabala isoki prince Kasavubu tozana sengote papa yako taela biso mona na bililingi yo moko okomona yango na bililingi tozo souffrir balabala mabe embouteillage ko bamba batu ba mai bana moto batie parking awa nzele zate donc bana moto ne ba mande batu ba mai bazo bamba batu ba mai awa do sale lo kota so miga mai ba côté pour embouteillage ngo status inerte au moins la moi 20 minutes mais ba komi ko bamba ba mai ko bunda kutu événement mo lekaki ba beti mwana mwasi moko ko bamba ki mai ti mwana mwasi na kangi a futi mbongo donc pasi na ebité boko mona na bililingi bino moko o sengezani do senga na yo to sengi fo na lingi boya kolongola bango awa boya kolongola bango na coin oyo moye zate papa moye zate eloko naza nango besoin yango wana. Merci beaucoup maman. Mbote papa comment nani Sam Samaton to kutuyo a ozo réclamer pasi pe bisengwa koto ezande eza trop malheureux nande natiki mutuka nanga musika nota mama kolo na baby ça veut dire que nzele zate de cela 3 mois j'espère 3 mois plus de 3 mois depuis mois de août depuis août avant août d'ailleurs c'est le décembre donc janvier financement balia mbongo to comment voilà tom ça les bandaki comme na souka c'est à dire quoi ok koba balia mbongo en tant que congolais au kokwa kolobani bon en tant que citoyen congolais parce que vous avez belé na biso et le père de mère j'espère. Le père de mère aussi hein? Je précise bien le père de mère nga magasin za na kato donc na comment na tiki tout kana boye na tamani makolo na baby tina geti na magasin donc ça veut dire que basunga bisote voilà allez-y comprendre basunga te voilà mbote ndeko wa mbote ndeko na ngai comment nani wa comment na ngai Jojo Molenga président ya Koba ya quartier Madimba Ngwaka Mongala. Côté situation ça va quand même tout le monde. Non, et ça bien été pour cela. Au moins de ça boyer quartier oyo de ça embrouillé papa et embouteillage ba car ba voiture. Tenu à décembre d'autant la bien été et puis on là ça va tembelé. Eux ça ba 7 mois de les a raté. Tenu dans ma côté nanga so ko image ma coloté mais boyer bien été ba député bo voter bo ça maïl na bango. Il faut voter quand même.
Oui, na votaki, na lobati numéro te, mais na votaki. Wana secret le roi mutakenda kwanganga. Voilà na lobate, mais senga ezanini par rapport à la situation bozala. Senga na biteza que na bon ça commune kine comme ma propre avenir à Isoki, prendre ça Vubu, éducation à Mbomu en fait Isoki ninyo en fait Isoki Itaga bachango ba beto bachaki wana fati beto là. Voilà. Moi le basuka ngwana. Le basuka ngwana voilà. Ba ko suka. Mbote maman. Mbote papa. Comment on a ni? Mobalo Chantal. Maman Mobalo Chantal tokutu awa toza wapi? Toza na Isoki tout justement croisement Isoki Kasavubu. Bisengo ni bozala ngokoto. Toza na bisengo moko te po makambo etali nzela ya mboka na biso surtout makambo etali centre ville. Banzela nyonso eza ya kobeba. Isoki Kasavubu Itaga ba plateau kuna tango ezaki na tango akala. Banzelo eza uzala ba prince. Mais lelo nzela nyonso eza kobeba ba poto moye bato balekeza te. Banda gouvernement e bandu kosala nzela na biso ya Kasavubu. Na lelo nzela ezosila te. Toyebi te mbongo bazwa balia ou bien mbongo bazwa kite po batika nzela ezaka bongo. Deuxièmement, stationnement ya bana ba moto. Bana moto ba yeko stationner na nzela Kasavubu. Moye mituka elekeza te. Moye bato baleka ezate. Bango moko nana bakomi na bakuluna. Kozwa ba mai ko bambana. Ata muta uti ndako azana soin. Ake akota ndenge nini mboka za kobeba. Na sengi bwanya na kata mboka na biso. Bwanya contre ma peuple congolais. Intelligence mayele contre ma peuple congolais. Nzamba pesa bwana na mbula oyo vraiment musala etamble malamu. Atoa toza na passe toza na kolela makasi. Okotambola ndenge tayo moko zo mona. Oye na place au monde tozali. Ya misato ngo na kobakisa. Peuple congolais est ensemble toujours na incrédulité. Donc bazala buyoki te mitama makasi ba yoka biso te ba yoka peuple te toko sala ni nango na sengi na peuple congolais elongo na papa ko biso na mbula oyo nzamba pesa ye bwanya nzamba pesa ye buyebi intelligence ekota kati na ye to sepela pe to kumisa nzamba likolo na silisika place wana Maman alobi maloba onga la ko bakisa te soki yo comprendre makambo maman alobi il faut aller y comprendre sage batabo fo bazala na yebite ya koloba kutebele te tora tozona ba image à côté kuna o bandeko ya moto bakomo bambana to ebite to komi na est Rwanda na Congo ezao ya to menga pe kozona bango to eba position ngo ezana ndenge toleka. La Fondation Maloua FM applique la vision de partage et d'assistance en faveur des différentes couches de la population. Fondation Maloua, Fondation Ezali, Fondation Maloua, Osalisa ba Congolais. Moto ya mayele pe ya bwanya ya lingaka mboka na ye. Maître Maloua bili totombeli yo longonya. Yo nzete ya malili ya ba Congolais. Kasungaka pona kate. Bonjour. Oui, comment on a dit? Fils Kadima. Ndeko Kadima, j'espère que tu coûtes à Toza précisément. Toza sur Prince Kasavubu Isoki. Bisengoni ni bozala ngokoto. Toza na bisengote pour embouteillage eza awa bazo sopela batu ba mai pa batu moto pour na batu o bazo sala musala au chef de l'état apesela mbongo depuis kala. Mais si lelo musala ezo salema bien te talane ba mama ba komi okemba bazo koya na ba mai na ba terrasse donc esala biso ma bien ezo sala biso bien te. Donc zelona basilisi na osala ngote. Basilisi na nte batu bazo sala batu OVD batu baza na problème awa. Pour eux eza Prince Kasavubu eza route moko vraiment principale. En plus eza na sens unique. Surtout ça. Ok, sikoyo na ndenge bozobwaka na ba mai boy. Eza sikoyo ni nazo comprendre. Tu pas nazo mona mai kende zonga. Non, c'est pas une bonne rumeur avec ça. Tant que les responsables en plus va konjambo ba lekara ah ba sopela bango mai c'est pas bon. Osenge ko salani. Donc il faut que nous battions les mélanges par l'État pour nous banzela OVD acide samsala. Très bien, merci beaucoup. Ok. Mbote ndeko. Ah, mbote papa. Comment on a dit? Monsieur Sumbuka. Monsieur Sumbuka. Monsieur Sumbuka. Ah, Sumbuka. Oui. Oui, tout le monde a Tozana Noir. Bon, ah, vraiment, en tout cas, précisément, Tozana presque à Savou, les ceux qui a, mais
comportement et ça comportement vraiment en tout cas banane makasi c'est là pesa bien tout ça alors tout le monde a comportement modèle à boya ko bakila kisu bato ba mai c'est là en plus non c'est là ça qui to côté bato zo kemba allez bato ça sous ba dégâts buzo ba marque ya boye et ça vraiment quand même moi qui to ko pendate vraiment en tout cas mboka za okufa c'est là vraiment za okufa bato vraiment bazo pe magito côté conseil de conseil na bande kwa moto o bazo sala ba bloko. Bon, vraiment en tout cas, tout ça vraiment la concert au sein de Panabango, Batika Biloko, mais vraiment en tout cas, le roi Baza déjà, tout ça qui est côté vraiment moyen que Zong Sabango vraiment exaté. Et pour l'Anzela Suko. Bon, c'est là ce que nous avons Konzambo, ranger, c'est là, et bon, les canards un peu, que ça a modèle à boire, ça qui est côté. Merci beaucoup. Modèle papa. Comment on a? Comment on a Obama? Ah, Obama? Yeah. La solo? Oui, oui. Ah, Tozan. Ah, toi, on apprend Kasavubu, si Isoki. Kasavubu dans Itaga, Mbomu, Isoki. Bisangoni, Boana, au Koto. Ah, c'est un moment de Carole, la Gara, Koto, Nima Mouchatini, Ngobila. Ah, c'est les bisons en Mokoya. Ah, ça y est. Ah, il y a un moment là, qui est Bopeto. La solo? Yango, t'as Bopeto. Non, mon ala, qui ça? Gagango, l'autre, Chatini, Ngobila, qui est Bopeto. Il y a une colombe. Kasi, Bopeto, la solo. T'as la dégoyo, mon ati. Bosenga, Cézanne, Bosenga, Zani. Donc, Bosenga, il bosse dans New York, Fatifa, nous. Ngobila non pas dans la poste na été. Chef de l'État Longola. Ah Longola Ngobila parce que Tinani a yaki. Tinani Ngobila yaki pe lo malonga salité. Tinani. Dans deuxième mandat fachi dans 5 vraiment Ngobila kuna lote na ndoto na ngate. Oh, yé na ndoto na nga na pas melaye. Do boya ya na ndoto. Même na ndoto na nga yate. Ata na ndoto ba na nga yate. Soka yé na pas melaye. Wakanda. Makasi. Na oya ko remplacer Ngobila siko ko senga nini. Ah oh ya vraiment non senga vraiment parce que abanga na fachi. Pour devoir faire une morale à faire ça déjà et c'est bien. On comprend déjà. Il y a malamu. Donc deuxième mandat fachi des bezada kitoko. C'est la prophétie. Donc normal. Donc c'est que le gouvernement oh il y a c'est que la moni oh ça là. Il y a bien vraiment, il y a bien. Conseil ne repère ça là-bas tekyo ba oteka awa parce que il y a trois condamnés à gouvernement. Soit disant que ba condamné bango mais bino moko population ko tonde bozande ba problématique ya makambo. Mais là musu balobaka na nda mususu. Soki propriété za kata ndao. Tant que ya mutaliba na ya mona propriété ezali est-ce que bon bongo bongo te dans la promesse anini ba gouvernement o biso na ba konda biso ba on a liboso ba venir ba vendre ba komi ba vendre zande pour moment za propre komi na ba on va vendre zande tango ba na mutu kecha propre na venir na obe liboso no et pas na emo ezalonde pour biso to banango faut bango no ba banango so ba onde ba bandi nde biso to bandi kuluso ki ça so pesa Ngobila ah Ngobila ko ba seto ba gelende ata ku viewa la zakabo ete. Ah, autant comme ça. T'es bika vewana, ngata comme t'es bika vewana qui boité. Malgré vewana no lia na emba no sa umsa quand même. Mais moi li lobasuka na bana kisasa. Ah, na pesika bana kisasa so moté. La prière. To voto na prière. Donc prière ne ça mais bien gali mo fait ça les cas. L'aura bien déjà ça déjà yo momoni hôpital déjà. Et beti mi ko le belé ça la ma bien te mettre le fati na salia kitoko. Mais non c'est ngaka moko to changa la prière pour facha abongisa ngo su bien makasi. Dans Zoua, et là on va m'ingater. Ça, ça tongo. Tokos. Naleli. Les pères des mères. Yasolo. Les pères des mères avec S à la fin. Vous en singa Maloba. Tora. Maloba c'est sérieux. Toleka. Maître Maloua Délé, ya Congo, président fondateur, ya Fondation Maloua. Congo, mwana mboka azwilikanisa malamu mpona kosalisa mpe kosunga bana Congo moninga malamu ayebanaka na ntango pasi ya lelo komona nga Rikiseta. Rikiseta? Ouais. Ah, toza na grand marché ya RDC Zandu. Ah, esengo nini ambiance eza koto? En fait ambiance benezate franchement sauf que salité miyibi donc binomo bomo na rara donc Kinshasa pena donc na posa okota kuta ezate tota na na musika na posa okota te wa Zandu go sko fota nani bon fota ba konzamboka parce que Zandu a munene ya RDC cause la beauté quand même potolo ba RDC tonda ba richesse tonda marambo ebele metala Zandu et le réseau là ça déjà salité ya Kinshasa yango salité vraiment. Est-ce que la population parce que quand la sac qui on a mutabwa kango eza ba kondité eza ba to akoto te eza ba kondi eza population parce que ba tireli bango les salé ceux qui ba kondi ba zwa charge qui ya
place ya kotia poubele ezali moto abwaka te moto aolandela parce que awa ezalaka bakopesa motu charge bakopesa la police charge bolandela 2 jours 3 jours ekomi cop après 5e jour balembi na bango batiki irresponsabilité. L'État faut landela makambo oyo parce que boye te eza soni mopaya so awuti mboka mopaya yebo akota zandu te mingi omona basuka libanda bakoma osala commande na batelefone par rapport ya zandu eza sali te osenge ezani bosenge eza ke babongisela biso eloko liboso eza na zandu mpo biso nyonso toyaka zandu eloko liboso mpena babongisa batia na propre parce que nzela yango bande etelema esuka omoni nzela okotela eza te tokokende na kati bapotopoto ntina mipende koto boyiba koto bozowela bato baoteka ntina banzela donc toyebi te bazwa pena contrôle mpo na zando. Merci beaucoup. Mbote ndeko. Mbote journaliste. Comment on a? Comment on a Chabani Esanga? Chabani Esanga? Oui. Ah, Toza. Ah, Toza na commune ya Kisasa bana barumbu bana nyonso alingwala nde tokopera na zando. Ah, koto situation de. Ok, situation ka ndenge ozomona monsieur le journaliste ba mai. Problème c'est ça gouvernement ba kire ba salite nyonso po zando ezala bien po zando déjà bazo tonga zando. Mais tolingi certains selongwa ba biseza na accès. Pour nito c'est tokoma na zando. Voilà. Est-ce que ça faut ya bino ba tuti ya population koto te ozwa biloko no na ku salite oyo ko boka lo to benga na lokoto lingala na terrasse? Oui, faut eza population mais responsabilité eza partagée. D'un côté, il y a la responsabilité du gouvernorat, de l'autre côté, la population. Ce gouvernorat, il y a un qui est propre. Il y a s'imposer avec la population. Il y a un kimia. Donc, qui est propre, on a besoin de les athées. Tu es journaliste, il y a une image. Il y a une image, donc, qui est propre, il y a une image. Il y a une image. Sala yango toza di progrès ya yo 10e mairie limité mais to kopera na zando sala yango fachi beton na za 10e mairie IDPS o moninga chapeau 10e mairie IDPS to kopera na zando moi bosenga ya suka kasi bosala biso ezali ba sala essentiel po nyonso esila batela biso gouverneur ya bien ne fachi beton deuxième mandat to pesier trop sûr déjà wow trop sûr fachi beton deuxième mandat bakire zandu zaneza na kimia bacha gouverneur asika ngobila sute po ngobila centre on peut ça qui a ça le côté po zandu yango doit ça le côté. Voilà mon message que des dames de Congolais en général et peuple kino en particulier. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Maître Malou azali kabonza pesi na RDC azosala misala ezomonana tosangisa maboko fondation kende liboso. Les leaders incontournables de Louisa, Maître Cléophas Malou Abili. Fondation Maloua Mokubo wa Mogini Baba mwenye anajua kabula tena anajua kuikala na batu beto sadisa ndi betu bwelandi maboko beto zituso kintwaji na beto. Ambassadeur de la paix du Kasaï central. Mbote ebela kanda bopwani asepela tena mamuna somona na mboko vraiment donc c'est regrettable ezo pesa passe makasi tokoko mabu na Kinshasa na capitale en plus toza permet na ba élection na bia c'est le cas déjà mais ba que le biso mawako bana ba yo que lo mawa tandis que tango yebi droit na hote parce que yo ne mutozo cha bango la place wana mais na sengi bango mo te que tozo cha bango mais bazo sala oto yokana kité oto solaki na bango eza mususu so ba komi sur le chef bango mo sala mamu mususu ata bango moko est-ce que bazaka na bande côté ba que la biso mawa pardon na sengi bino na bondeli bino bo que la biso mawa bo sala oto hein bo mo lekisa boko mo lekisa boy hein Kinshasa la belle lelo komi boy okosenga nini na mokonzi ya mboka oyo azoya sika makambo okosenga pe okosenga nini na gouverneur ya ville ya Kinshasa oyo akokota sika par rapport à makambo par rapport ya ba désert oyo na senga na mokonzi ya mboka oyo tokoyamba sika
vraiment mais ka kolukela biso solution ya kuluna de 1 insécurité na mboka de 2 banzela bien te ba carnivore ezate bato bana musala basikisaka te de 2 gouverneur oyo ya sika tobondeliwa Kishasa kokomisa ngote lokwa ekomi dépôt moko boye lokwa poubelle moko boye non tozo ngisa Kishasa nezalaki Kishasa la belle Kishasa malasi kitoko Kishasa koma fulu Kishasa koma sola mabe tala bazoteka biloko akole kuna mais tala ka environnement ya place bazoteka biloko akola c'est regrettable pona bino oyo bozo sala biso ata lelo te kana bino pe ba ngo. Merci beaucoup na sepeli boyoki maramunde kwa lobby alobi ebelete malobi mukie asengi na mokonzi akoya pe gouverneur akokota sika meke mpe kozwa na swa makambo oyo Kisasa la belle toyebaka boye te atala zwanga bomoni Kisasa la belle yango yonde mawatro na pesa na rouge na méritage wa rouge yo muto okota awa po ba peso posa gouverneur ya ville province ya Kinshasa milengela parce que yo nanga mbunzu na mbunzo o ase azoloba Kisasa ngo eza ya yo eza yango eza biso nyoso mboko eza yo te mboko olobi nini kinbo pe tongo yango ngobilo ki makambo nga batute ye mutalo na il est vraiment sale boy Kinshasa yo ba presque ça vous on est propre il n'est pas propre c'est vrai oui parce que ateye ne mutalo parce que presque ça vous toyeba na ezali boyete comme sale vraiment ba immondice vraiment boy ça bien te on est au fin du chef de l'état quand même hein boy faut ba senga ezani na gouverneur akoya sika bosenga gouverneur akoya sika tolingi ville ya Kinshasa ezala propre ezala salité boyete ou soit ache ba gens et assainissement ouais salubrité balongola salité afuta bango siko na ba mama ope bazobwaka pe ba salité boko c'est la peka gouvernement papa ba mama bazobwaka ba salité ezaki boche ba to mise en disposition ou bomoni muto abwaki salité bokangi bo futi amende très bien donc amende wana oui bo futi amende OK pour la simatango akobwa abwaka lisusu te so bokangi bo futi amende akotika lo bwaka sulte ba salité te merci beaucoup tora toi na terrasse tous les quatre Chikale mwene wamune mwokwende majunda maluwa muluma wa mukaba mutu wa mbulone wa kubiledi abantu walwa wabilayi wa kufuka menje wakwangulishe bukwa bisamba baitu mutu ayipanda bona soma luwanje sumu chakwende botsolanda lolenge population akoto bauti koloba kosenga kolela moko kutalobi ke palado mitema ba Congolais ba konza ba Congo yo fezalaka na mboko na kwanza na ta mutu na sengi ngam na sengi asa sengi gouverneur akoya sika meke pe ko changer na makambo président aza déjà koya ala katsa motema na ngamo ala loba ezate ya lokwa mutakezwa kisi na ndako ngaka est-ce que ma ko dévoiler secret a dévoiler te ruto yo bo meke pe ko silisango yo mutoza na ptidu wana kozwa kaka mbongo wa leta oliaka sukano yali lelo moya koloba ebele eza te po nzoto mpe esenga tokoloba nini na bali na Congo nanga nalobi bien nanga fongola matoi yo zoluka na mboko nanga mutolona bakunda wapi fongola bien oyoki bakunda wapi nanga wala bilakeli mabe nanga ya bana na yo ya bana na yo ya bana na yo Congo tango yaki na Congo tomona kiyo oui ou non ndimati osimbela Congo na tuna na bino pe na ebisa bino obi pourquoi Lumumba babome na Lubumbashi obi pourquoi Kimbangu akufa kuna nanga rouge nanga nakotika otante nanga yayo yango yo
Nanga. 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 Kende kuna nanga. Nanga olingo bima pomba. Pourquoi na hotel mela nanga? Nanga bakunda mutolo na wapi na bandeli lisusu. Nanga tokomonana. Wana bana. Bandeko nanga katanga mutako sabinote. Nalobi bien mutako sabinote atelema aloba ke bobi mabokende tuna bango bana bango basati. Bana bakonzi wana baza wapi bazotinda bino. Est-ce que bana na bango baza wana? Tosukiao. Mon boss Billy Maloua, joueur no malade, nzote ningani yebika. Moko pan pa mutu ke yaka nango me petit no yeyo. Général John Chibangu. Défenseur ya armée congolaise yonde. Simba yango, tambusa yango malamu na kitoko lelengi. Na bayini na biso tu boyebika. Match vidéo boyebika. Maluka imwima na wambulisha ban, wambulisha batoka ni bafrika. Wambulisha bapela ni babanji, wambulisha bana bashia ni bakamba. Waguliza kama ye, mwana wakila fasi mwana mwangana ni ngandu. Atale lote. Atilo kwa atale kwa umuna ki. Lingaki yo mingi Janina D'abord on s'agit la kalamu. Tala banda ko beba bakiti za kusudu bakiti buka la